Voilà, mesdames et messieurs, merci encore Nandenge Tomo Nanaka, grâce à la magie et à la technologie. Voilà, merci Nabi Mosso Bozoni Bakula Kulandabiso. Merci aussi na Nanette Luciana de Bella Oazo Landabiso, na Minichoyo, Michel Azo Landabiso, na Minichoyo, Mupanti. Ya maman Nanette Luciana de Bella, toujours Yaza conseiller, Ndengbalo Bagaka, couple malamu. Il faut papa Zala dans les cas qu'il y a conseillé dans l'activité il y a maman Nanette Luciana de Bella. Merci Nayo, merci na Gilles César na Canada, merci na André Ngoma na Minique na Allemagne kuna oh toujours le banango donc muto avant d'y aller en Allemagne mais nyoso na ye ezan na Congo lisu kuna Congo vine nyoso ala la raté po ayeba mboka ezako kene ndenge nini. Voilà, merci Nayo. Merci aussi Natchomé na Suisse, comme nous allons d'abisson, ma bonne sanité. Aux allons d'abisson, merci Nayo. Merci aussi, vous avez belé tellement, vous avez belé vraiment. Dans un besoin d'abisson, merci. Le lot, tu es dans les quatre, toujours sautoyé. Tu es dans ma solo, tu es dans ma solo, ma solo, ça autour, toujours, il y a approche, c'est que Dina IDPS, Bazui, Balobi, les élections avec ou sa machine à voter, Bako Kende Nabango, élection, mais, et créer polémique, polémique, Naba Congolais, polémique, Naba politicien. Voilà, tout ce que tu as dit, Masolo, Balobi, IDPS a trahi l'opposition, IDPS a trahi le peuple congolais, à Siraki Bango, dans la dernière meeting, na Bango, na triomphal, Bakoukine d'élection, tu sans machine à voter. Mais Lelo, IDPS a su approcher Moussou Salobi, élection avec ou sans machine à voter, IDPS a comprendre part. Lobby le 26 mars, c'est comme ça, la main IDPS. Alors, il y a des conditions, les alliés, surtout dans les combattants au Bolanda, qui sont là, qui sont en marche avec des conditions. Mais tout le monde dit qu'IDPS a reprendre sous parté dans la marche à lobby. Tout éviter, bien que les combattants sont là, ils sont en marche. Ils sont en marche, ils participent. Tout éviter, ni Nicoléka. Voilà, tout ça, tout est à ma solo. Tout est à ma solo aussi, je suis assise à Johannesburg. Les lobes sont opposés à l'Union Sobazakuna à Johannesburg. Et que Bimanini a malam, Bimakuna, IDPS. À déléguer des délégués, je pense, Bazakuna, Bazoko, qui représentait Félix Tshisekedi, est-ce que Bako signé communiqué, Bako signé, Tokoye Bayango, pour IDPS, Azui, Baprochine Moussousou. Voilà, Tokoyamba, pour Nabino, le Benjamin, il y a pour défendre Temple Tshisekedi, il y a pour défendre Tshisekedi, Serge Kindomba. En tout cas, sans plus tarder, mbote mon amboka Serge Kindomba. Mbote Ndeko Ousmane. S'entende. Ah, Ndeko Ousmane. Tika kosa mosala bata bokonzo. Mosala omenda kwe kosa na atundu. Yo na bokonzo kabila ali président kotu nanga sante boni. Sante nanga fwa la mabe. Tanke beni bato bakufi. Tanke awa non atra bato basali 28 mois impayé. Tanke même bato bali na la police et immigration. Bato bakwe kosa 11 mois impayé baza deuxième donc yebisanga na mboka lolenge wana ndenge ni santé ba congolais kwe kosa malamu donc santé nanga c'est normal il faut ya la mabe po bokonza kabile zo sake tolali tolamuki bazo botaka makambo bazo botaka ba phénomène bato bakwe kokufa ndenge ba mema phénomène kama wana sapu ndenge ba mema makambo bango bakwe ko mema nyoso o boyebi ya mabe yango wana santé ya ba congolais kosa ka jamais na kimia santé na biso kokoma na kimia. Mokolo yo tokozwa bokonzi ya solo bato bakoza na bolingwa mboka bato bakolinga mabumo ya bango te ndenge kabila na bato ya ye baki kosala pona intérêt mabumu na bango ndeko nanga Ousmane yango na mokuse na koyebiso santé ya peuple congolais e ya mabe makasi na yo mokola lokola yanga ikuto zomona soko moni yango bezola kisa deja gemode kabila pomoni mboko santé nanga ko kozaka jamais ya malonga ndeko Ousmane. Voilà l'actualité Félix Tshisekedi azu approche mususu alobi akokende belection avec ou sa machine à voter yo approche ou sa Benjamin du temple ya Etienne Tshisekedi to moni kuma Félix Tshisekedi yaza vilipande ba traité aza traître ba à trahir l'opposition, à trahir le peuple congolais, n'habiter. Yo, zomona makamba ondenga nini Félix Tshisekedi. Yo approche, y'a IDPS. N'habiter, yo zaki candidat, candidat député Longwe pour Longwe qui pour la machine à voter. Alors Félix Tshisekedi, bokende élection
avec ou sa machine à voter. Si quoi yo yo, osala nengenin. Ozozonge la masolongo to ozakaka otikali naoka. Ndeko Ousmane na limoko ya bato babengaka le Benjamin ya Komba ya Tshisekedi. Yali bitumbo ekumbaki national abunda des années moto ba congolais balobe ali 3 fois plus que Nelson Mandela. Moto tolobi Komba na ye lelo ezu esika. Kombo ya ye de génération en génération ba kotangaka bitumba o Tshisekedi abundi parce que moni moto na vie faut pas kokoma. Kino na ajo kizenga komi na ngozo continue ko sa bavanti. Il faut pas kokoma na ajo le gros bébé de la République kengo wa donda komi na ngo ozo continue ko sa bavanti. Il faut ko luko kufi na sima na yo batu batanga kombo na ona ndenga malamu. Ndenge obiso dozo tanga ka kombo ya grand esprit obengi Tshisekedi wa Mulumba ekumbaki national o na lifie na kombo yo bapandisa ngo babengi balobia le Benjamin ya Komba Tshisekedi. Pourquoi balobi le Benjamin ya Komba Tshisekedi? Mingyo bayaka avangai. Ou bien ba obaka ba Tshisekediste o babande ko beta tolo Tshisekedi babenga ekombo nyoso tuba ko kolinga mais l'autre ko comprendre que ndenge ale atunda ko ekobunda pon intérêt ali bumo ya ye pon intérêt ya nyoso bango pe bali ndenge moko monite msu bazwa mandala lo babande ko lata babwaka yango na ntela moniere ba pasola yango balingi suko yoka yango te donc ndenge ola kisake. Soki moto aline loko tobenge azali constante na bitumbo ya ye mabe yangwana mais biso totika na continuité ya Komba Tshisekedi yango wana moni tolobi to ko incarner toujours ba valeur ya Tshisekedi na ye na motuno ya yonde ko Ousmane oui ya solo na ki candidat na lobaka yango na lobi soki tokei maponami na machino mese Kabila cheli biso to boyi to crédibiliser o tozobenga tricherie monene. Na lobaga ke na machine wana na kokende mapona mite. Me nini o esalike na revoir ba decision ya ngai. Ngai pe na ki na nzela kobunga lokwa bandeko mosusu. Oyo nzela kobunga ya ki nzela nini. Bandeko bazwi nzelo ya bango balobi ke no mapona misa machine a voter. Na oyo kilo ya peuple congolais Félix Tshisekedi alobi machine ou machine te kombo na biso nini tokende maponami le 23 décembre. Mais Félix Tshisekedi aki yemo kote modalo baki ango ndeko nangai bandi wapi? Tango singa pakebo Jean-Pierre Bemba ye na mabela ba koko na ba yambi ye. Tomona mama Eve Bazayi baleki na bililia wa alobi machine ezala. Ezala te soki emel sa ke ima pona mi akosa nini akobatre vipwa ya Jean-Pierre Bemba Gombo. Moto a diaboliza ki bango ke bazwi mbongo alakite. Moto a finga ki emel isa sa ki nini alakite. Marge ke Fidel Baba la uti koleka le meme emisyon wana le deba. Po na ko kritika lobi ke F Bazaiba loba ki ango antite individuel ya angaja ki partite. Biso toka mwa ki anetan Tshisekediste. Moto ya bundaka, héritier ya bitumba oyo Tshisekedi abundi tobite na politiki tokoko yaka na makambo babengi demagogite makamba lokutate. Moto ali moto mibale na parti politiki MLC, après président national, akende koloba makambo en titre individuel. Et puis tango alobi yango engager lingomba MLC mobimba. Bosala ki problème te. Mais moto mali kundo ya bango ebutu apende ko Ousmane. Tango soda ya makashi oto bengi Jean-Marc Kabund. Moto ba Kongole balobi ke ali na nzela ya solo. Moto ya ye kotali sabiso ke lokwa Moïse Katumbi. Na lingombo ya ye ensemble balingi mapona mite. Bango bato bali na sima ya makambo ya kubo ya machine. Bango bato ba influencer lingomba MLC. Ayebisi Jean-Pierre Bemba. Ndenge nini. Biso toalite na maponami boke ndeko tika Félix Tshisekedi akende maponami ndeko nangai na zoka bato bazoe kabilili bazo finga babio IDPS kibonga inde leki bango to bango ba mimonaka endire bango soki balite Kongo ekozaka ndeko nangai ekumbaki national ba Kongole balobi deuxième héros national après Patrice Emery Lumumba akufa Kongo ezo continue. Pourquoi pas que Katumbi andima ke soka kozate na maponami a cede place na bao bali. Que le quoi y a zate azomo ndeke que Congo ko vivre te. Le quoi y a zate azomo le quoi que Congo ko fonctionner te.
yango komwa katumbi azwi kanyaka na bandeko na biso ba soit disant ba journaliste engagé bo ba bandeko soit $1,500 par mois ba bakisel bango 1000 et comme il quoi 2500 kuna na poto akozwa batu muso apesi bango ba 3000 € na moto nyoso wana miso apesi bango nini il faut ko diaboliser Félix Tshisekedi il faut ko luka ko salir image a Félix Tshisekedi ndeko Ousmane na kota na mozindo ya motuno ya yo mage ML se bobamba ki bango mabanga te problème ya lini ndeko na ngai Félix Tshisekedi o ala ki révélé pa tata na ye et kumbaki na sona Tshisekedi a révélé donc Tshisekedi muta révélé ki a tiko révélé Félix Tshisekedi alobi ne kokota nzelo yote badongolo miso basali ya kabilo twali na bango na opposition balingi ba mema peuple congolais mangomba wana ensemble oyo kambami na katumbi alobi machine zala ezala te tokosunga kabila mabi de pesa pesa kaka mais c'est kabila babeki soki ko kuna suka ayola kai kaka yoka na ebisa yo le contraire bato ya ensemble ne bato bayeli kabila babeki bango bato bazolinga ba pesa e babeki et siko nazo regreter nazo kamwa ke bandeko to akina bango na opposition to baki tokotambola biso nyonso to lobobe likaniso be moko to lobobe e lobi biso yango e lobi biso nyonso mende konanga piège yaki wa besika to koti na basali ya kabila ba yebi yango keza impossible kabila sesa mapona mina 2018 e kosale makate nanga ye moko na réunion lingombo bauta kozana ngo babengi inter institutionnel kuna na kati ya réunion wana nanga ebisa moto atinda na seni na maponami alobi na kabila mosalo ya ye lokwa ya ali mosala kabila alobi na kabila abina koko sonite makambo ezali kolega ali nini 80% tokoza la mesure te ya kosesa maponami année 2018 c'est connu de tout le monde pourquoi alobi 1 logistique ezo créer biso dobengi problème de tatao ali riche alinette fumé pauvre en politique chibala ya zangi misolo ya kopesa biso pa financer biso to sesa maponami moto yaki na ndaku ya $250 na lemba azo futela ka lelo akoma ko somba banda ko $1,500,000 ya kozwa misolo modele like ko permettre biso to sesa maponami chibala ali na ngote problème yango wana ya misolo tango ekumbaki national Félix Tshisekedi ekumbaki national Tshisekedi wa Mulumba a se révélé na kati ya Félix Tshisekedi atalisi ebo solo ndenga bimela ke na nzela butu abimeli na soda makasi Jean-Marc Gabund alobite biso tokobakisa kate bonus ne chek ya mese Kabila motambo Kabila tela kibiso il faut ko luka ko sunga yeto memeti na suka motambo wana ekanga Kabila emoko motambo yango ni Kabila tango achaki machine yebaki ke biso to ngaki to boya maponame. Yango moni même ngai yoyo na reconnaître na assumer yango. Ndenge moko pe to yebisi bande ko ensemble ba ho balie mbongo to ko tanga kombo na bango te poto yebi na poto kuna katumbi ana ensemble. Na ezate ke nali na problème na ensemble ba to nyoso bazo finga Félix Tshisekedi. Soko tali ba proche politique na bango bali ba to ensemble. Yango to ko s'en charger na bango. Memo bali na poto bazo finga Félix Tshisekedi. Soko tali ba proche na bango bali bato Francis Kalombo. Kalombo ali na ali moto akatumbi. Bango bato bazo pesa ka ba babilo kwane bima na opinion. Bo déstabiliser Félix Tshisekedi mende ko nangaye. Na ko biso bo solo Ousmane Nzambo ko ko déstabiliser jamais. Oki milinge tumbaganda kute moto tumbaganda ko kombo na ngo moto. Nyoso bo ko ko sala. Suka soki vérité yebani fobo sani bondima likanisa Félix Tshisekedi ali mabete ndeko na ngai bato to ali na bango to kanisa ki baki na opposition solo na yebisa bino des années na loba na bino ke na koko kwa jamais na sincérité à monsieur Moïse Katumbi kino lelo Katumbi atikala ko convaincre ngai te bango bali na semani ni bato ensemble balingi ke mapona mie sale mate to chaniamu nyamu que Kabila soit raison le baque opposition et boy machine à voler nini photo ça il faut to fanda to songa na table à négociation to yoka na poto longo la machine wana to cha côté to kene na transition oyo to ko bandela nyonso to à zéro
ko bandela nyoso to azero lobi nini ndeko Ousmane to bandela enrollment ya sika to bandela ba depo ba candidature ya sika nyoso ezonga ya sika mais risque ya lini no mone sika okatumba ki ko sa gene mission Kabila pesa ke risque ya liki Kabila ko beta peuple congolais mokato tango boko bandela nyoso azero tango boko senga transition en 2 ans c'est fort possible. Na kati na biso Kabila ni na bato ako deboche ako zwa. Oba kukata kuna bako. Ide pespe bo zaepe na shema transition sa. Kande kona ngayi nzela wana isilite kufite yali. Yango nde motambo biso dongito kanga Kabila yangwana. Ante tan Katumbi na mayelo ya ye ya mabe. Oba yoka na kanabutu. Tongo midipokwa na moyo kuhoka ya lobi makambo wa mabe kontre Kabila. Na butu ye wana kia sangani na Kabila. Basolo ya lobi kete. Na kopesa obeki po kati sa 2018 apese na ndenga kimia moto salo eloko alite tango IDPS ensemble na garder du temple opposition Martin Fayulu ba bandaka makamba transition sans Kabila bane batelemela kibiso siaki batato ba bomimboko ba Pierre Lumbi ba 27 ba basala ke babongwa mobeko likonzi to longwa de deux tout toko mensel tout. Menyo suwane aliba feyo na mwona mwoto mswa fani na rezo soso. Kuna finginga yo kakomba mutukombo nelikofi. A finginga longo ana yo separatiste. Mwosa na huko kabula batu. Menga kritika Kabila kombo na nge yebani. Identite na nge yebani. Yope soko lingo finga nga bimisa identite na homo bimba na yeba. Oka haa mwoto fulani. Olio bata maka komba mwoto likofi. Komba mwoto lisu. Bima boye ndenge biso tozo baboye. Ba yebi kesez kindombo identite ne yangu wana ndeko na nga Ousmane. Problème to ali nango yango wana bande ko ensemble lokwa Moïse Katumbi ali te pona bango bakwe ko tika teke Congo démocratie ça nini mapona mesa le ma motema pacho bali nango na bato lingomba emelise yango wana bazomo pourquoi bokwe ko tika Félix Tshisekedi andima makamba machine babandiko diaboliser biso biso dozo tuna bango motuna moko ndeko Ousmane to ebisi bato ensemble. Bala na kuwaza komanyola na baimboka baye ba population ye bande ko Ousmane. Soki boboyi machine a volé, kombo nango ni fo bokende na Kabila négociation. Soki boboyi, soki bondimi machine, kombo nango nini le 23 tosi la ni na Kabila, baya no la biso. Soit bango balingi nini, toke ne négociation na Kabila. Ti bazo saka mobulu, balingi mapona mité, réseau e komi machine et puis toke ne paye. Tosonge pai misuba zo finga jamaa ki kabund mema kamu kabund wabia kosita wabia solo ndeko Ousmane koma MLC INC bali na badelege na bango na seni kuna esiko nanga kambaka ndenge ni bino lingomba ya parti politiki bozozo wa kuwa jakobo ya mapona mina machine me badelego ya bino boko kwa odezavue bango te badelego ya bino basie zaka kuna bandima machine nanga. Soke ya ki mabe ba delege na bino faeba sani. Balo ba ke biso, loloko la partu etinda ki biso. Po moto ali libre, akenda ki kunate na komba mwaso ya ye na bano ya ye. Moto atinda ki kune ya ki, lingomba politik moto se nini, e rekomanda ki. Abike non na kutambo la, selon oyo lobi parti nanga na kosa nini na kotosa. Ongolo ba ke non ba lider ba retire ba membre na bono seni. Ah, loko la lobi, loko wa babite, nga ifona toso lobi parti politik nanga. Lingomba nange lobi ke machine wane aliko facilite tresheri. Nga na sani, nabi mandeko nangaye. Batika kukosa peple kongole. Sutunde kukatumbi na lingombo ya ye. Na boi kotanga bapanzi sangu afuti bambongo na Kinshasa. Oba komiko finga, tina ntoto mowei. Tshisekedi wa mulumba. Yango eloko epesi nga ikanda ya makasi. Anetambe jamea Tshisekedi na telema. Na lobi tete. Soki basimba ki ata Felix. Na linga kina kompande. Meloko abakeko kundola molimu wa Tshisekedi. Esika na kina butu na kinzoto malili. Po soki Tshisekedi alinga se manifeste kati nangai. Na mona kabilembu wane fono kabasar de poule. Tango na kinzoto malili na kibasar de poule na kompande na lobi tete. Il faut tout ça nini. Oh, il faut tout défendre la patrie ou la mort. Bango le quoi basu mi solo. Na baoba na poto kuna bona ko fingaka Félix Tshisekedi. To ebi si bango histoire ko retenir. Mais so kike. Il dépêche un jour Félix Tshisekedi a eu raison. Voilà reconnaissant ya kondima ke tebiso to ki nzela ko bunga. To eba ki te ke Katumbi ya ki na bajo basaki bango na Kabila. Problème to ali nango yango wana. Yango moni dépêche alobi machine zala. Ou bien zalate Kabila foto kanga na motambo ya tchela ki peuple congolais motambo ango nini Kabila kanse ki gesoka tche machine IDPS akosani akoboikote
akanisa kiso kache machine biso toko bake toko kende te mapona mipo machine ali shiko yoto kuye na motambo ya ye yezala te kombo na biso le 23 décembre il faut to chayo liboso ya mira makwanda kongole fata ndenge nino kotutana moki il faut comprendre communauté internationale que Kabila moto ali à la base ya ko confisquer loko dobengi démocratie na mboka o Congo ndeko Ousmane yango bitumba na biso na koyebisa peuple congolais bato bali na sérieux problème ya compréhension bazo comprendre te boye bake IDP sali na nzela solo yango biso photo sani to ala na sima ya kilo ya peuple congolais Félix Tshisekedi makambo nyoso ya lobaka bato ba comprendre ka na retard e bandaka nanu il faut bo finga e il faut bo chola e et puis na suka bo golo ba mwa mobali wana ali na raison bise to ndimi machine o ya zobo ya machine e ali bato ba lingi ba pesa Kabila bato babeki o na ko bisa ba diaspora ba landinga yangwana o pe ba mesana ko finga biso ba katumbisa ali droit na bango me ba ye ba ke position i de pesa jui position biso domoni ya malamu yangwana voilà. To ndimi machine le 23 to ko misa Kabila na motambo na ye tina suka. Voilà, mesdames et messieurs, merci. Commentaire au sein des athées. C'était là Serge Kindomba, très fâché. À l'objet, on a dit que nous avons fait ça. Merci à vous, merci à vous. Merci à vous. Derrière la caméra, tout le monde est en train de se faire. Bye bye.